Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Je suis à Masolo, je suis à Boyebi. Tu as dit que la déclaration à tonton de tonton. Tonton a yaki na ba réseaux sociaux à peu près 6 mois, 1 an toloba. Papa a yaki na esprit ya ko minimiser, ya ko chola, ko fiolomide. Ba memie na loyenge, soit disant cousine na ye alia. Loyenge. Nga na zé ko loba toujours. Présence ya papa oyo, ezana quelque chose sima. Papa a toza ko mona zako sepela zako lia. Mais tant que ça qu'on souffrir na kati bo moni sika ba vérité ngana sala ka toujours ba analyse objective naza ko tala mutu naza ko yoka biloko ma maloba nae na zui sika ba véritable parole o yalinga ki abimisa ndeko na biso soki crepe soki keple soki crepe soki nani tonton de tonton il est un homme souffrant papa oyo aza ko comprendre makambo ebelete. Quand vous avez lobé la makambu ya ba danseuse, ba accusation ya Kofi Olomide, boko lobé lango pendant combien de temps bandeko? Boko lobé lango pendant combien de mois et des années? Oh biso to yemi, qu'est-ce est ça close? Ba si ba kanga ki dossier wana esi esi la ki na minitoke na makambu na bango ya poto. Et puis na ndenge toyoka il paraîtrait que avocat ya Kofi akoma pe ministre na France wana. Kesi oyo baloba deja makambo oyo esila tonton na esprit ya bien zelato solola na age oyo zana ngo mon frère age ozana ngo ozo pompe age ya kimukolo ozana age ya bana mikete er ozala kolela na kombo ya Kofi Olomide asala ki boye ozala ki innocent basala ki boye makambo wana ozala ki incapable ya koloba ngo na l'état lelo ese comme le passé. Le losika l'état ba ko kanisa ke oza ko monter ba makambo ozolo ba bilobela parce déjà oza sima ya nani ya mama Alia donc mama Alia tamo oza ko monter ba boza ko préparer ba coupe na ko nuire toujours na ko na présent na nini na personne na Kofi Olomide papa na age na yo er boza ko solo na Kofi oze ko yeba ba conséquences té ozalaki na état ko langwa tozalaki na état nini. Nyoso za koloba awa ba osa diza Kofi mutako tisho na makambu asala kiyo boye oza témoin obengi bandeko ya Kofi obengi ba cousin ya Kofi réponse oza kozwate position nano oza ko mema na réseaux sociaux positionnement oza ko tia contre Kofi est-ce que oza siri ke Kofi akoki ko yape ko sali sao lisusu mais par contre soki ozala ki une personne. Si mutu ya sima ba kamera, baza komona yo tena alia. Baza komona yo toza kosala ba kampanya ya diabolisation. Tamu su Kofi akokaki pe kosali sa yo. Me kom olakisi position na yo ke, yo oza kontre Kofi. Yo oko prouve Kofi. Yo na alia boko lakisa Kofi ke binonde ba, binonde. Umone si kesika makamu oza kokoma. Oza komi kangela ba porte yo moko. Papa, il ne faut pas qu'on soit ennemi à Moutou, parce que Moutou boye atteint Dieu qu'on soit ennemi. Lelo tolobi te yi komona, Alia ba sololi na Kofi, parce que Alia azana bana ya Kofi. Ba yi ko solola, soni na yo qu'on soit wapi. Ou awa oza ko s'afficher na ba réseaux sociaux ke, yo doke a part Alia Moutou azate, eza yo di distone na mama Alia. Realité eza ekomi ko landa yo, realité ekomi ko kanga yo sika na bilamba. Soki lelo oke na tribunal koloba bilobela tala mindele baza ko yeba ndenge nini ba kongole baza ko lukisa ba makambu papa soki osala kati koyana lukutate ke no soki ba chembo ochembo na banki ba kozua soki basali boye na ba kosa okomi kolela na kombo ya Kofi mama Alia oboza koloba azui mobali ya grave mobali ya bambongo ebele akosunga yo pourquoi zo banga bino bozi deja mobali ya grave akosunga yo. Pourquoi vous avez dit que vous avez dit que Kofi Olomide? Soit disant que vous avez dit que vous avez dit que
au comme ozaï koya toujours oza ko même oza ko pomper ba mona yo le lona di diston mabe ba ta la yona alia mabe o kota na ba elevateur mabe boke na restaurant mabe pona yo kolé comme ça yo on dirait ce qui donc o koma ki neti manike manike a yena avion aza ko lia lia on dirait mutuna no alia te na vie na ye baza ko la kisane baza ko filmer aza ko lia on dirait atika la kolia musunike na vie ne faso toza komona yo yo mutu soit dizo kenda protocole mais kolia o faso za kola tsa kolia c'est comme si ozo situke la bilé papa mukolo et puis si ka mutu lokola di di stone soki azan niese na yo soki mama o ali azan de kona yo azan kuzini na yo c'est que di di stone azan niese na yo niese a manipulé yo tina ni voix au banda kolia ya na ba réseaux sociaux o koma mutu a bilobela kosala ka ba vidéo ya ko chola ya ko minimiser personne ya ko fiolo mide o yeba kite ke makambu oyo ki kozonga jam un jour o mi komi si mwana muke deva alia alia banda ko manipulé yo na vidéo oza koloba bien ke osala ka pole sa bana na yo. Mais un papa, un monsieur qui a des enfants, moutouazana bana, mazako se comporte, loko la tchor, moko boy. Ozana bana me comportement na yo, spemena alia na yo, soki na di distone, ezako la kisate ke ozana bana. Yamon azako lo babino ba kongole, makambo yo soto salaka na réseaux sociaux. Tomi pesa ka AGT, tomi pesa ka Valérie. A Valérie oza komi pesa na réseaux sociaux, eza Valérie abana mike, ya buzoba. Mutu normal na aya aja tonton de tonton. Ako kiko se comporter boyete. Soko za laki ataka si mizize, soit kuzea fali na ngaki na ndima, parce que fali comportement na eza la kamwa jar. Mais osan de koya falite osan pe cousine osan falite makila pe mokote moza ko se comporter on dirait musicien moko boya kufia fali pop depuis quand mutu lokola kufio lo mide akende ko coopérer ngobo ba coopération mo ekosalema nango soki eza solo mais eloko na koloba grandeur ya mentalité ya intelligence ya Kofi Olomide akoki ko sakana na yo bo asakani na yo soki eza ya solo donc asakani na yo si tu étais mal une personne adulte nengo za koloba est-ce que ça normal vraiment mutu ake ne kokoti sa yo na makambo ya ba viol ya séquestration ondimi yango pe soki eza ya solo okondimi yango a attaquer nani. Yo er makambo eze ko sale mozala kite. Ile loke ne koloba kofia koti so makambo oyo. Ozo mwana teke ezo simba te. Meto tia mwana no ante parenthèse. Paske ozo loba batu oyo oza ko tinde la message. Batu oyo oza ko tanga bakombo na bango. Baza ko repondre yote. Makambo oyo ozo lobi oza na so, kende soki na ba tribunal na février awa. Me etali kofi na likambo nini papa. Yo mtozo kene na tribuna eza kofi olomidete. Makambu yo osalaki ifoko asime. Awa ose prezanta ki na ba réseaux sociaux ki oza tonto de tonto. Asime ki oza tonto de tonto. Awa ose prezanta ki na ba réseaux sociaux ki yo oebi okosala kofi mabe. Ozo chola kofi. Kont asime ba propos na yo. Asime ba makambu yo osalaki. Asime nyo soza ko sala ndeko nanga ko banga te. Sala yango oza oso bandaki deja. Continue na nzela wana. Asime. Asime toi oza mobali. Olobi pe bien ko zana bana. Olobi bien oza na bana. Olobi yango deja bien. Mais. Maturité na yo ezo la kisa ki papa te. Maturité na yo ezo la kisa ki papa te. Oza na makamu moko bizarre. On a l'obaki te, on a l'obaka nanga ba vérité. Mais nan denge ya bien. Papa, soki ozalaki pena mouti ya mayele. Il ne fallait pas o s'afficher na réseaux sociaux. Quelle première fois d'abord. O komi tsika komema makambo na réseaux sociaux.
okome sika mutu sije yako sale la. Na réseaux sociaux bako récupérer yo, bako banda ko finga yo sika. Bako banda ko sala analyse na makambu na yo nyoso. Sika makambu nyoso eko bebi sa réputation ya Alia parce que mutu nyoso za ko mona ke Alia za sima na yo. Alia mutu za ko tinda yo banda ko lo babilobela. Bolingi ko monter ba coup selon nga ndenge na sala na yo ki analyse wana. C'est comme si vous avez monté ba coup pour na ko lukisa mbongo. Ozo lukisa mbongo sima ya Koffi Olomide. Ezana ngo mabete parce que mutu nyoso alia ka sima ya mutu. Ateska to kende ke misala, tozoli ya sima batu wana. Donc koyana ndenge ya mabete, soki ozana posa ya secours, ozana posa ya rafort parce que Koffi Olomide ezana mwa touche na ye, ezana mwa eloko na ye, ezana mwa mbongo, soki ozana posa ya mbongo ndeko nanga, senga na malembe. Ndima ke mutu azangaka, mutu asengaka pe. Me faso za ko mema makambu. C'est comme si. Ezabi ete ndeko nanga. Nga mtu nabino Gilmas, na pesi nanga poe de vina nga. Ezabino kozwa. Natali ndenge ndeko nabiso azako loba makambu na ye. Azako loba ngope na remoro te. C'est comme si azama mafu. Soki ozana kati ya problème. Ozana besoin pe ya lisungi mutu ayaka na avec modestie oyaka na simplicité zala humble loba makambu batu ba comprendre na niveau na ndenge moko ya positivité ekosalisa o Gilma salobaki te nga na lobi o asepe une émission bo partager bo commenter bo tia ba like ba j'aime ndenge zalaka toza toujours elongo a plus nga mutu na bino Gilma encore une fois na zakoya na ba événement ya concert ya Fally Ipupa.